Oui, shalom, shalom, bande konyoso, balingami, balandia RTVH, ba membre ya babuki bikeko bisika nyoso, ozo kapte biso na moma oyo, tozolo baki kimia na Yesu Kristo, ezala elongo na yo, pe ezala na kati ya ndaku na yo, ezala na kati ya libota na yo, ezala partout, ozubiso na moma oyo pona losambo, zambe na lola pambola yo bien-aimé. Tobandi lo sambo na biso, c'est pour cela na kosenga oyebisa muntu nyonso azalaki ya kolala to muntu nyonso tu azalaki na position de faiblesse weza moment ya lo sambo déjà tobandi prière ezalaka moment otolobaka ke moment important na kati ya vie ya mutu zambe apambola yo mtozolanda biso partout bisika nyonso topesi yo vraiment mbote na kombo na Yesu Kristo. Betela Yesu maboko bien molinga mi tobandi prière déjà. Betela Yesu maboko ya balongi. Betela Yesu maboko ya bien. Betela Yesu maboko bien. Zamba mona yo. Zamba zala na yo. Bien aimé le sambo na biso esili kokoka. Tozo banda prière kolobete. Tozana kati ya 30 jours ya service na biso. 30 jours ya service na biso. Et bandaki awa tozolo ba awa tozo clôturer kalate deuxième semaine pour tokota troisième semaine 30 jours na biso ezolobela sur le trafic des esprits ko renverser pe ba hôtel les amoko na sous-point ou eza na kati ya thème na biso munene ezolobela le trafic des esprits zambe. Oui, bien-aimé, tobandaki kolobaki tozana kati ya 30 jours de service na biso, tozo bunda kaka na likambo technique, zambe na lola akoyeba kosunga biso na problème ya technique, ce qui vraiment moi copier muke, ezali dû ya technique, tozo bunda zambe na lola kosala biso grâce. Betela Yesu lisu maboko bien de komisiko zali. Zambamo na yo mobuki bikeko bisika nyonso tozo kapte biso tolobike bandeko 30 jours de service tozanango esa pona kokota na kati ya ba famille nyonso ba famille oyo makambo esala bandeko makambo etufaka batu makambo blokaka ba vie ya batu nde l'homme de Dieu pasteur François Mutombo zamba sale grâce yake à travers ye to découvrir makambo oyo ezalaki caché parce que makambo ebatama nde yango blokaka ba vie ya batu. La Bible solobete, mon peuple de tout parce qu'il lui manque la connaissance. Ceux qui ont la connaissance, moi qui ne musique exacte. Alors Nzambe, aswa le kumunde ngazo salete. Nanzela pasteur François Mutombo, tous soit quand même de la connaissance. Ceux qui Nzamba zo pesa biso connaissance, eli kolobete, azana besoin ya délivrance moko na kata vie na biso. Tika Nzamba zo le kum. Bisika nyonso sola na biso bien-aimé, tozana ngonga mingi te. Mais je te demanderai que vous allez brancher na prière oyo zamba salelo quand même quelque chose na buto lelo ata to ko sala 30 minutes mais e marqué boté mansam bisika zali zamba salela yo prière to ko sala même attaque za muke mais tango zo bimi salilo ba moko pamba hôtel la famille na bino ezokwe samba mona yo déjà makanisa si manzambe partout sali bien-aimé osokene na nous kopambola nzambe ko pesa nzambe merci ko pesa nzambe merci. Oui, azonima yo nanga na minute tokuta malisu na présence na ye. Yo nanga yi batu misu bazui grâce te. Batu misu ba mikuti bazana ba hôpital. Mais ba misu bazana ba accident, ba misu ba kuta na ba surprise mabe, ba makama. Non, il faut te pambola nzambe, to pesa nzambe merci. Pour na bonté na ye likolo fi na biso. Ko sale grate bien-aimé. Tangu nzamba zo batela yo, il faut tali saper reconnaissance. Yeba ke ko bana journée kokeneti na kosuki sa journée mi pepe bele soufflaka na kata via batu mais ce qui est comme elioté eza bolingo nzambe pesa nzambe merci tombola ye to sambeli
Au nom de Jésus-Christ. Seigneur Jésus. Merci, mon Dieu, mon roi Seigneur. Dieu de la Bible, Seigneur. Merci pour la santé. Merci pour la de faire dans ma vie. Je te dis merci Seigneur pour la bonne santé. Je te dis merci de m'avoir donné à manger. Je te dis merci d'avoir protégé mes parents. Je te dis merci d'avoir protégé mon pasteur. Je te dis merci. Seigneur le Tout-Puissant, à côté de l'Okolayo, Dieu mon roi Seigneur Jésus, le roi c'est toi, parce qu'il y a un sang dans la table, je te dis merci, tu es que tu as envie de faire Seigneur, les gens qui sont plus beaux que moi, n'ont pas vu la journée d'aujourd'hui, que moi, n'ont pas vu la journée d'aujourd'hui, et moi je vis cette journée, par ta grâce, voilà mon Dieu, mon roi Seigneur Jésus, oh les Seigneur, oh Dieu, mon roi Seigneur, oh mon Dieu, les gens qui ont l'argent, ils ont changé de l'identité, on les appelle le mort, et moi tu m'as gardé, oh les dieux de la vérité, tu m'as protégé, oh mon Dieu, mon roi Seigneur, pour ce que tu as fait, Seigneur, c'est tellement beau Seigneur, c'est tellement beau Seigneur, le roi des rois Seigneur, oh mon Dieu, mon roi, voilà ce que tu es en train de faire Seigneur, oh mon Dieu, je te dis merci Seigneur, je te dis merci Seigneur, parce que personne n'est comme toi Seigneur, oh mon Dieu, tu es tellement bon, tu es tellement bon, ce soir je suis un homme reconnaissant envers toi mon Dieu, pour ce que tu es en train de faire, je te dis merci Seigneur, pour la bonne santé. Yoka bien aimé Nzamba pambola yo. Vraiment tozobundana na technique, Nzamba kosa la grâce que bandeko bazolanda na radio makambo le kapé bien. Nzamba pambola yo. Amen. Et si ko sali même atozo kabiso na so ya mabe, mais supporter kaka likambo zali yake oyo katamo mungongo muke wana essentiel les alliés sambela. Nzamba mona yo. Amen. Pour ceux qui ne kosa la prière bien aimé, et si ko sali ça l'a bien branché. Yebisa Nzambe nangete force na yo pesa melangai. Parce que ceux qui Nzamba pesa yo force okobandana likambo kokena ngoti na suka. Yeba ke toza en plein service. Batobele bakoki okota ngote. Parce que Nzamba pesa bango bakoki te. Mais ceux qui okoti yango na oyo wapi azo prétendre akota Nzambe ceux qui appellent makasi na kokoka. Mais ceux qui akoki te c'est que Nzamba pesa makasi te. Yango tozo ke ça la prière. Nzambe pesa nga force. Na kati ya ba prière tozo sala oyo naza la mesure ya kobanda yango pe ya kokene nango ti à la fin parce que kobanda bien au kata na nzela okozwa récompense te ba pesa mutu récompense ceux qui abandi likambo ke nango ti na suka. C'est pour cela tozo ke sambela Zambe pesa nga force pesa nga makasi ya losambo na ngete na butu alelo okokela ngai pesa nga force na losambo et que 30 jours tozo sala o na se plonger comme il faut dans la prière pour te soumettre. Toi Sambeli au nom de Jésus-Christ. Oh mon Dieu, mon roi Seigneur Jésus, le Dieu de la Bible Seigneur, je te demande de toi, je te demande Seigneur, donne-moi une force que tu vas tenir pendant ces 30 jours et faire ça encore dans la prière Seigneur. Mon Dieu, moi-même je ne serai pas, de
ce soir, je viens solliciter dans ma vie, Seigneur. Donne-moi une force, Seigneur, pour prier, pour gêner, pour arriver jusqu'à la fin. Oh Dieu, mon roi Seigneur, Seigneur, car la Bible dit, la chose est ce commencement, de privilège de demande, Seigneur. Donne-moi une force, donne-moi la force de tenir, de résister, Seigneur. Oh mon Dieu, mon roi Seigneur, et pour cela je t'implore ce soir, donne-moi une force, donne-moi la force de prier, de gêner, de rester encore dans ta présence. Oh mon Dieu, mon roi Seigneur, les dieux de la Bible, Seigneur, je chante les pleurer, Seigneur, je chante les pleurer, Seigneur, le Dieu de la Bible, Seigneur, s'il te plaît, je sollicite ton intervention, je sollicite ton aide, Seigneur Jésus, je veux que tu me donnes une force, je veux que tu me donnes une force de percer encore dans la prière, de percer encore dans la prière, je t'implore les dieux de la Bible, Seigneur, je recours à toi, je recours à toi, c'est pour cela ce soir, je lève mes yeux pour te dire les choses, Seigneur, pour que tu me donnes une force, pour que tu me donnes une force, de prier, de gêner, par le nom de Jésus, je t'implore, Seigneur, par le nom de Jésus, le roi des rois, que c'était la Bible, mon Seigneur, s'il te plaît, donne-moi une force, donne-moi une force, je t'implore, les dieux de la Bible, par le nom de Jésus, Seigneur, si tu ne me donnes pas la force, je n'arriverai pas jusqu'à la fin, c'est pour cela que je vais te mon Seigneur, je vais arriver jusqu'à la fin de tes services, je vais obéir à tes disciplines, oh mon Dieu, mais aide-moi Seigneur, je sollicite ton aide, je demande ta ça va bien branché, bien aimé, makanise si manzambe, bien, kola la pongite, parce que tozana ngonga mingite, dans on est quoi la biso Bible, dans on est quoi la biso Bible, Genèse 49, à partir du premier verset, comment ça n'a été que, thème na biso mounene zali, le trafic des esprits. Trafic des esprits. Na kata le trafic des esprits, ne ba ko fongole la biso les hôtels de famille. Na minute tozolo bela sur le renversement, ya ba hôtel wana. Parce que tant bazolo bela ba esprit, ne bazo ke toucher ba hôtel. Ba hôtel ponani parce que ba hôtel et kiti saka ba esprit. Quand on parle des hôtels, to somo na présence ya ba esprit. C'est pour cela to bela ki makamba hôtel. Et si manango ko kwesa ba hôtel. Parce que hôtel tozo kwesa na minute et ça hôtel de famille. Sama pambola yo. Nous allons tanguer la biso Genèse 49 à partir du premier verset. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Jacob appela ses fils et dit. Jacob appela ses fils et dit. Donc Jacob loko la papa a. Jacob loko la famille. Jacob loko la parent. Liboso ya ba fils na liboso bana na ye aza loko la parent. Abengi bana na ye pona kolopa. Papa toke. Assemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite des temps. Ayebisi bana na yobo sangana. Na koyebisa bino o ezoya na liboso awa tozo kende. Jacob lokola moboti aswa ki pe responsabilité a kosangisa bana na ye. Kosangisa bana ne koloba makambo il faut ya likolo via bana na ye. Ndongo sana si tu es un responsable, il faut soit katan. Ya kolobela kabana na yo makambo il faut ya kaliboso na bango. Responsable ya bien. Il faut déclarer ka makambo bien likolo bana na ye. Awa Jacob bengi bana na ye. Pona kotali sabango o koya dans la suite des temps. Dans la suite des temps. Donc la suite des temps awa ngi koloba avenir. Avenir ba préparer kango lobite. Avenir ba préparer kango lelo. Jacob azobenga bango na tauni na présent. Azolobete na koyebisa bino o koya na avenir. Donc Jacob benga ki bana ne pour préparer avenir ya bana na ye. Donc avenir va préparer kango dans le présent. Futur va préparer kango dans le présent. Donc makambo do sala lelo yeba ke suite na ngozoya. Suite na ngokoza na avenir. Ndenge do sambela lelo boy yeba ke suite koya. Nda avenir. O do sala lelo oy yeba ke koya na kata avenir.
Pe o nzambe atiaki na monoko ya Jacob. O Jacob abimisaki na monoko na ye. Ekomelaka pe bana dans la suite des temps. Ekomelaka bango na venir. Pour te dire bien aimé, il faut travailler bien pour l'avenir. Même à taille à bana yo. Même à taille à bana yo. Le loma comme tozobika et ça makamo le kaka. Et le kaka utame la famille tobimela. Utame la famille tobimela. Makambo ba lobaka, makambo ba deklaraka. Ndenge Jacob abengisa kibana na asangisi bango. Assemblez-vous mes fils, mes enfants. Na kwa annoncer bino okoya dans l'avenir. Okoya dans la suite des temps. Bien aimé, que ça l'a jeté. Dans le bazolo bela biso awawa. Ozo souffrir peut-être ça pendant oyo wapi basala ki lokola ba acte ou tamela ba ancêtre yozo bate. Te bandeko likamunyo soto ezalaka na base na yango. Likamunyo soto ezalaka na cause na yango. Le Bible solo ba quelque part na kata mukana Job. Jamais le malheur ne sort de la poussière, ni la souffrance ne germe du sol. Et ni kolobete utaka na putulute. Problème c'est que quoi na kata via mutu. Et ça ka toujours na makambo déclencher ki yango. Est-ce que kosanga kobota na yote et ça bila keli mabe ya ba parana yo. Est-ce que kosanga kofana no na libala. Est-ce que ça makambo sala kate na kata famille. Na kata famille. Awa nzambazo talisa biso ke dans l'avenir bana liboso ya Jacob fallait Jacob atalisa bango à venir na bango. À venir na bango. Donc tu tira qu'à venir ou t'amènes la famille. Tu tira qu'à le futur ou t'amènes la famille. Donc ça n'a pas comme vivre le lot et ça où t'amènes la famille. C'est pour cela que prier tous ceux qui sont là sikoyo avant que ne kosamela ne quoi sur la mission en ensemble. Prier tous que ça les alliés détruire tout ce que nos parents, nos responsables, tout ce que baboti na biso bakenda koloba. Même à Taoutamela, ancêtre, bandeko. No wa lokola papa ya Sham. Tango sobi misa maloba. Maloba le kanga Sham. Malobane e kangi ba descendance nyoso ya Sham. Do kangi bango nyoso. Boko zala esclave. Do makambo goza zo vivre. E ko zala utamela kala utamela bakoko na bino. Bakoko na bino. Bozo fana mabala te parce que makambo ne le kak de pikal. Quand l'église côté bien aimé, quand tu viens à l'église, il faut y avoir na bimel na musisanine, na bimi na famille, ba botinine, parce que le bandi li kola fina ngai. Le loko fana kimiate le ba te, iloko te ekolande la yo. Tant baso comme makambo na Bible ni ko le bate ke ba combien pour rien. C'est pour nous enseigner. Côté il sabi sur exemple que batu ya kala, il fallait ba so makambo en considération pour être nsama fongola bango. Nensamba tel c'est qui soit exemple ya kokoma makambo na kata Bible que to ko négliger makambo yo e ko sala famille basala obima na famille ba chef coutumier baloba loba ba malopa basala sala ba cérémonie ba mi pesa na alliance ba tomola ba hôtel yo kasi biloko na ko échapper na yango e ko la na fina yo peut ko bloquer yo sala bien branché de ko sunga biso na nzembu wana to so yemba makanise pa na nzambe wana to so yemba makanise pa na nzambe bisiko zali telema bien bazo sunga biso na nzembu. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Associé wanye. Amen. Associé wanye. Amen. Amen. Alléluia, amen. Associé wanye. Amen. Associé wanye. Amen. Amen. Alléluia, amen. Ochamakanda wanye. Amen. Chamakanda wanye. Amen. Chamakanda wanye. Amen. Alléluia, amen. Chamakanda wanye. Amen. Chamakanda wanye. Amen. Chamakanda wanye. Amen. Alléluia, amen. Esumunganga wanye. Amen. Nganga wanye. Amen. Munganga wanye. Amen. Alléluia, amen. Esumunganga wanye. Amen. Munganga wanye. Amen. Munganga wanye. Amen. Alléluia, amen. Oh, alléluia, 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 la Yesu. Alléluia, alléluia,
Alléluia, Alléluia, Zamba pambola yo. Amen. Esika nyonso zolanda biso Zamba mona yo. Amen. Tolobi ke bo supporter vraiment son ya radio parce que tozo bunda bunda jusque là technique na biso tozo bunda bunda. Kola somo na yo bien-aimé. Yo sala ka brancher Zambe akosalela yo. Bien-aimé tozo ke ça la prière. Kaka ndengo utiko yemba. Yo bisa Nzambe sikoyo. Ke Nzambe ki to délivrer ngai. Na bibi na kata famille yo wapi baboti basalaki vraiment kitoko te baboti basaki osala ba makambo yo wapi ya kelelo yo na komi ko bundana zo msala mais suite ya makambo babokola ngai ya bato babokola ngai makambo balba ndeko lo balikola vi na ngai lelo posséder vi na ngai lelo moyena kende liboso zate à cause d'une parole ya tata mwasi à cause d'une parole ya papa na ngato mama na ngai ne yango bloqué fi na ngai yebi sans Nzambe bien-aimé osana 3 minutes ya kobisa Nzambe te na ngai to délivrer ngai par rapport ya oyo le bama négativement likola fi na ngai des fois peut-être maman azaki ko oya bota yo na ndenga ba blague to na ndenga ya kana alobate yo okozala mwasi ya mibale belé de mwasi ko tout isa mibale mutu lelo sikozo lukofanda na kati ya mariage te okofanda te parce que lilo bebima ndenge batu misusu basokola bango na bamikuwa basolo bamaloba likolo na bango babotio babota bango siko lelo ozobunda na kati église vie simba mukuwa oyo basokola kana basokola ona est-ce que solukele yango délivrance
Yobisa nzamba lola qui t'a délivré. Akiti sanguya na ye na kati ya vie na yo. Buto lelo soki okangama na moko makambo yo, utamela famille bimela nzamba délivre nango. To sambeli au nom de Jésus Christ. Sambe apambola yo bien-aimé. Tellement likolo bien. En tout cas, bisa muntu afandi wana Papa Ribin, le président ya babu kibike kwa linga kabongote. Soko lingo tire peu bénédiction ya babu kibike ko respecte nous. Ah, Zamba apambola mutu nyoso atosi. OK, tellement likolo bien. To ceux que c'est la prière bande ko to solo ba ke vie ya bana eza lié na baboti pour na réussite na bango. Wana okokene kotanga bien Ephésiens 6 pour comprendre yango que bana batira ka bénédiction na bango na famille. Ceux qui famille pambolio te bandeko nozomo na via batu. Abana ko kende bien na sima na ngwa chité. Abana ko mata na sima na ngwa chité. Pona nini famille tela ke koka jambe. Koka jambe. Famille bloquée qui est. Awa avenir Bible ce que Jacob a bengi banana ye. Venez mes enfants, assemblez-vous. Na kwa no sebino. Oye koya dans la suite de temps. Donc oye soye la yo lelo eza oyo yo wapi famille na yo ba non saki déjà.
banosaki. Donc nous mozo salana de konangai ko lukate o bunda na makasi na yo potika ngo mais zonga luka Nzambe a délivré yo na musisa bisiko wuti. Amen. Siko wuti. Ce que luki délivrance tende konangai le biso ke oko bunda na makasi na yo ko kate. Ndenge pour les jours azole na kata Bible azole bete malamu na luka kana sala malamu na koka ko salate kaka mabona boya kawana nde komelaka ngai ayoko kuta ke lokwa ne fandane na kati na ye efandane na kati na ye yo pene osana makambo efanda na kati na yo we boya kambongo we boya ka mariage we boya kayo oswa visa we boya kayo tonga lokola baninga makambo ne sana kati na yo est-ce que tokobelela Nzambe ta détruit bilokwana a détruit bilokwana na kata vina yo bien aimé ici kozali osa la prière avec détermination tokomi ko tendre vers la fin de l'année bambula pe sokende ba age sokende est-ce que vie na yo Nzambe tindaki yo obika lelo makambo so vivre wana makambo so vivre wana est-ce que c'est la volonté de Dieu? Alors si ce n'est pas la volonté de Dieu faut-il yango vivre to dominer yo combattre yango tika bomo ina yo tellement bien makanisa si Nzambe oso kitisa moto na Nzambe bien aimé yo so traverser vie na yo mobimba makambo hérité na baboti na yo o hérité na famille na yo oyo yamba depuis bakoko na yo bancetre na yo eza nini mobulu osala na mobulu ya kokota ba bar kokota ba boîte de nuit eza yo tende ko na ngai eza yo ta ndeko azali ko vivre na cimetière na ndenge normal bo muto ko kende vivre na cimetière te mais à cause de possession ozaki na kati na yo etinike na cimetière ndo somo na lelo bato azo sala kuluna yete mwanana ezali suite ya ba famille abimeli botala bien ki kuluna azo sala na eza famille abimeli ki boîte de nuit so sala na zo kotaka eza famille abimeli ba diriger ye ba annoncer ye o esengela ke koma na fina ye kangi ye sikoyo tozo kende ko tumba yango moto o famille annonsaki wana c'est que nos familles avaient déjà annoncé mais na ndenge ya mabe sikoyo ndenge nani Moïse azobima liboso ya Ribin azobete libota Ribin na ngete bon vivre pona nini bon vivre parce que moboti na bango Jacob na maloba na ye amodisaki apambola kite mais mutu na Nzambe Moïse ayi alobite na ngi Ribin que tu vives maloba o papa no aloba ki na détruire yango no fallait to bana ko somsala ko détruire o ba parents basala ki na kata ba fina biso est-ce que comprendre nga bien tellement likolo so kende ko beta maboko moto so kita nino yamba na ba parents na famille na yo onyo so kondana yo wa fanda kati na lokola condamnation ya yoko balate yoko salate ko simambongo te yo fi na yoko to musika to za mutu moko sans valeur oza mutu moko na famille na bino botindika ka ba pousse ozaka ba domestique no ozaka sima batu ozaka ba esclave ndenge no wa monisaki sham na ba descendance nyo so bakozaka ba esclave à partir de là il faut hémorrager katana amen il sama to na Nzambe oso beta baboko oso ganga to sameli oh
Yoka bien aimé Nsamba pambola yo bien. Amen. Ça la branché Nsamba kosunga yo. Priez tozo que ça la bandeko et ça li contre ce que nos familles basalaka. Famille basalaka. Bandeko il fallait nani Jacob ayeba que famille nazo ke ne kobale la oyo. Basana kotim na ba. Il fallait Rachel à comprendre que famille nazo na kutamyo ezana makambo lobama. Zana makambo basala. Yo pende ngozana il fallait yeba makambo famille na bino. Ma famille na bino ezani. Histoire ya famille na bino ezani. Nanga Rachel abetaka ngo kara. Et comment qui se comme kolo ya a Rachel bénédiction na ye. Rachel komi ta ya ye akota na katanda kwa libala. Mobeko lobite Rachel yo kokota na ndako libala te. Yaya no azawa na no balite yo sko Rachel oketsa ni na ndako libala. O mobeko na kata famille ba Rachel loba kete. Yaya jamais ko tika la simale ki le ki abali liboso yaya. Te e ko sale matin yo le ki lokolo linyo bala. Alors il faut pas compliquer yo. Ne mariage le lokutami na ndako libala. Base mezo sopana. Est-ce que yo bakatela ki ko fa na ndako libala? N'est-ce pas que Balobageto il faut bota moi na tata. N'est-ce pas que Balobageto yo il faut ça la kinumba. Na kosano kinumba ndesko spirituellement ozo c'est la bango mbongo. Donc ça le colle comme si bazo sale l'étoile na yo. Est-ce que yo ba sepela ki yo voyage? Ba sepela ki yo que ne poto fanda pour réussir. Est-ce que ba sepela ki na? Baba ki na famille muto ko bimisa mutu azate. Donc ndongo sana yo bimisa mutu ko bimisela ngo wapi? Rachel, il fallait découvrir coutume ya famille na bango. Le kola a ignoré ki yango bande kolanda kiye. Le roi sato tu na yo o na sa mukongo. Mukongo ya wapi na kipaka biloko anate. Le londe bakinwa. Nde bakinwa ba yebi nyonso ngwana. Ya yebi neka kobeta dam. Ayebi masolo ya ba joueur Messi o azwaki mbongo ebele. Okuta pe bazo bundela ngo na quartier. Biloko ezo ke na atana bénéfice na yete. Loko il ne gagne rien dans ça. Mais okuta so mi bomanzoto. Pona ko kende stade aza champion. Pona ko kende ba concert aza champion. Mais vie na yemoko alandela makambo ko sala ke a réussir lobby wana so kipete. Envoûté. Donc bazo distraire. Donc muto yaka ko koma donc alamuki na pongi tango so koma na 45 ans. Donc mutazo comme na 50 ans na zola na sala kere ndebele to so bango le loi tango za na 30 ans wana ozokipe te ozolo bete nde na zaboy nanya kokana ngana kitoko ele kanaka bande ko luka tavina yo au sérieux makamul fe simba tozolo bete lobby à venir ba préparer ngo le lot
lelo tango sola la pongi yeba ke lobi na yo pe ko sala nini et voilà la pongi ne dozo sambela yo ozomona on dirait comme si tozo le Satan te tozo préparer à venir pende ko na ngatika ne biso ke ne tozo sambela bo toza batu pamba pamba te lobi makamwa malonga ekosama na kata fina biso tango ba meke ko sala ba telemi ke ba détruire na tango wana ekosala prière mokolo lelo nde ko intervenir tika nzamba pamolo mobuki bikeko tozo kende kosala prière de konangai ko négliger ma famille te nango kende ko détruire coutume ya famille na bino na famille na bino ozande ngozana esi ba révéler quelque part na ba prophétie peut-être na ba noto ndongo zawana na kata famille na bino ba tchabino na mwa kikuku mokobo na mwa prison libulu mokobo na nzamba olotaka ba noto asamba olotaka ba noto sana le pa na bino ndebisika bakanga ba vie na bino donc coutume famille na bino ba sala ba cérémonie ba condamna ba vie na bino nyos condamna ba vie na bino nyos donc mutoko sima mongo azate mutoko kende liboso azate wako binisa muto azate donc bino nyos bozongika na lopango famille quel le type de vie oboso mené qui dit ça moto na sambe bien-aimé sala ko silika bisiko sali bien-aimé ane oyo il faut fongwama qui dit ça moto na sambe esiko sa beta na maboko osoganga osoloba maloba ke moto na sambe kita likolo kutima famille na biso likolo ba cérémonie ya famille na biso likolo onyo so salema ekanga ba bosu ya batu ekanga ba chance ya batu ekanga ba étoile ya batu lelo likolo vi na ngai moto na sambe kite tumango ato samali oh non La punition est bonne par le côté diabolique, la punition familiale. Je prends le Dieu brûlé, je prends le Dieu consumé. Je me laisse Seigneur, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu. Le puissant de Jésus, le puissant de Jésus, là que j'ai été placé, que tout le monde qui va voir ça de faire, bien souverain, la loupe. Zamalo la pamolo bien-aimé. Kala tête aux 4. Joie numéro nabiso 082 249 0001. Pour n'appel. Ceux que vous en avez besoin comme la biso na WhatsApp 081 63 00070. Zala bien branché bien-aimé. Tozo tika kala tête téléphone à kofungwama. Pour yobenga.
toko mela biso message na yo Zambe ya babuki bikeko asalelo pe quelque chose. Amen. Bisiko sali sala concentré. Bandeko bundala bitumba ya libanda. Ya ba camarade, ya ba connaissance, ya ba voisin lopango. Mais ko bunda te bitumba na ba to famille. Parce que ba zo même makila moko na yo. Moto. Surtout tes parents, faites attention na ba parents. Faites attention na ba parents. Ba parents baza ba tumoko yake. Soki faninda kumoko na ba boti yake. Muke yo. Osela ngani na vie ki manda kwan ki mayango soza na para moko nene tinenge tozolo ba o ba para toza na ba para bongo ti lelo o mona para solo ba mabeli kola mwana na ye ayibite ke mwana ya zolo bela mabe wana lobi nango mwana nda ko zo relève na ye na vie. Alors il y a des parents qui sont envoûtés. Diable a utilisé bango pour pas détruire vie à ban, pour pas détruire vie à ban. Le long moment ba para msu na nzela azo senga akoza peut-être azaki na bana mais bana na aso ki so na bangote a de tout via bana na ndenga usanate okuna zali boma okuna azamu to sala kate donc euti na ba para so bomoni mwana azana mobulu azazo raisonner te bozonga bien botala parent ayebi eloko ayebi likambo bunda bitumba na ba camarade, na ba connaissance, na ba voisin. Mais bitumba na famille, en tout cas de konanga éviter yam. Bimana ndakwa no ezakara. Yo, na olagisa yo. Yo, na vie na yo selangani. Ba para bongo soza na bango. Kende musika na bango. Kende musika na bango. Batama. Ribe na yeba kite. Ye kaka mbango oh papa bengisi biso akende bo papa la keli mabe. Papa est-ce que c'est un papa responsable? Yaki mbala moko likolo mwana na ye alobi mabe. C'est le diable na salake loko. To so kende ko senga moto na nzambe za dernier sujet to kotana na requête et puis to kozonga pona clôture parce que awa kalata wa na tongo kilti ya tongo ezoban moi to so yo temps mingi zate tellement bien likolo bien aimé to so ke sala prière contre baboti to ba membre famille na yo o nyonso tout le loba lobaka maloba mabe contre vie na yo aux ennemis na bangote dans la chair baza baboti na yo mais ceux qui te sont en esprit c'est ton ennemi pour tumba ye moto comme il faut ya ndenge sana o na sala moboti moko ye alobaka bien telikola vinanga ceux qui te sont na ndenga prier akosika kosika pour le ceux qui kufia kotikala azo sala vina ye ceux qui sala moboti moko la kela koma be asamo déjà awa tozo tumba ye na babuki bikeko o mama o papa o ndeko ya mwasi ndeko ya mobali nyonso lobaka mabe contre yo membre ya famille o tata mwasi okoko azoloba mabe contre na minute ozo ganga kake sobeta ye na mbetu bisikalani kake so kitele même ata na bilanga kake so kitela ye nozo tembolaka bo yoka kaka flèche moko kote na motema mbaso ekanye na lokolo panzani. Donc c'est ça prier tous au qui qu'il soit et si quand soit sali oh le bakama be asamu ta famille na yo zambe na biso asamu saye zambe na biso frappé ye zambe na biso quitter la ye oso ganga oso beta na maboko ganga siko sali bien aimé mutu nyonso lo kaka yo membre famille aya mamoto na kombe na Yesu azotinda moto na la mutu nyonso oyo bakama bena pina ngai nyonso kola na pina ngai oyo na de problème oyo na tata moto papa bitu na ya leki oyo nyonso kola na bitu pina ngai kola na tata na Seigneur na kombe na Yesu moto de la mutu nyonso oyo misala na kuna pina ngai na tata papa komo mabota yai oyo nyonso kola na bitu pina ngai oyo kola na pina ngai je parle la pitié, je parle la pitié, je parle la pitié,
Kolonzamba pambola yo bien-aimé. Tika Yesu Christo pambola yo. Amen. Tosukeli nanu awa tokota nanu na barekete bongo tokozonga pona clôture. Elingi koloba te ke benda mbetu lala te. Zela to clôture pesa biso 5 minutes to sambela pona barekete bongo sima nango to clôture mais to pesa yo communiquer. Zamba lola pambola yo. Zwa numéro na biso pona bapel 082 249 0001. Tu peux comme la biso na WhatsApp 081 63 00070. Zamba pambola batunyo so bazobenga déjà de komo kwaza en ligne tozo ya maye 5 appels. Allô? Allô, papa. Oui, allô maman, comment nani? Comment nani? Léonie nani? Léonie Bolofi. Oui, maman, problème est allé. Nasengo boye. Nyonso oyo alakela bana na mama pe. Babala te basala te babota te. Pe batelemeli mwana na ngai fidele. Aza na ndako ya libala. Sikoyo azwateli liboso ebemboye. Ya mibale mbuma ya misato lisusu kaka manezo ya mwana. Yango anasengi nyonso mwana kufa. Zamba pambola maman Léonie tozo sambela pona kana yo. OK. OK, to yamine comme soit en ligne. Allô? Oui, bonsoir papa. Bonsoir. Na mama Kisabundu na bali na hutu mokali. Na sengi bosambela ndanda bundela ngadi ya isota. So bitumeza na kasi na kina Afrika salibota anza ga bundela ngai. Zamba pambola yo maman tozo sambela pona kana yo ndeko msusu en ligne 082 249 0001. Tu peux comme la biso na WhatsApp 081 63 00070 ndeko en ligne. Allô? Allô, Mabuki Biseko, bonsoir. Bonsoir papa, comment on a bengi lo? Frère Kikuta Blaise, na bengi na combien na différence? Oui. Na sengi ndeko mutu nyonso na famille eza na mokili na vie oyo nyonso akombata vie na ngai to andimisa liloba mabe mpo na vie na ngai azala papa mama to noko na ngai to mutu moko osongolo na famille nayeba ete eza natie na ye aza mwasi mobali ntongo alobi amona ngo te. Zamba pambola frère Blaise tozo sambela pona yo tozo mandeko mso en ligne. Allô? Oui, allô maman, comment on a bengi biso wapi? Mameti na bon marché. Oui, maman, on le bénit. Ok, nzamba pamolo maman. Ok, nzamba sunga famille ya ndeko maman mamiti na bon marché. Ndeko mso en ligne. Allô? Bonjour. Bonjour. Tomola fois maman tozola na malamu te. Comment on a? Oui. Ok, nzamba voici l'homme à conseil la bino ndeko bisika nyonso bokutami. Dernier appel. Vraiment tozowe la course na montre parce que tongo ezali culte déjà ya tongo il faut tozonga na tongo wa to banda prière
C'était 12 heures. Ndeko en ligne, appel à Souka. Allô? Allô? Oui, allô? Oh, ngai nabengi bino okondela mpona nga mpo bana nga nyonso seti basi na basi bazanga bana malongati moko wana azobela mpesi donki bamari lelo etondi mobali kuta komolemba yango nasengi bosungana mabondeli mpo nalandaka ngo ntango nyonso yango nasengi mpona bosungana bapriere Zamba pambola bino babuki bikeko nyonso bisika bolandi biso vraiment koba kobenga komela biso na WhatsApp tout ça toujours présent 24/24 même à to bengi biso omoni to yambiote yebaka ko insister lobi ko zaka PTT lobi ko zaka PTT ne konanga oloba na bengi ba yambinga tete ko baka ko benga il y aura un temps au peut to yambayo même après émission to yambayo na moi na 12h na 13h na 15h to yambayo sama pambola yo babuki bikeko amen. Ok, songa côté le mana nous songa côté le mana tozo sambela pona bandeko ba benga kibiso pe au courant ya journée mobimba tozala ki wana na téléphone bandeko bazaki ko benga pe ko pesa ba requête na bango faut tout tanga pe ba kombo na bango parce que c'est très important. Zambe ya babuki bikeko Zambe ya pasteur François Mutombo voici l'homme ayeba ko salela bandeko ici kanyoso bazo capter babuki bikeko pe baza fidèle na ba prière oyo Zamba salela bango wana ndeko azotangela biso na liste na lombango tozo sambela pona famille papa Germain Kalala, famille maman Francine Kasongo, famille maman Hélène Mwazimpumba, maman Vicky Kalenda na Londres, sœur Christelle Nyota, sœur Tété Kalela, sœur Olga Mipou, sœur Olga Ndele, sœur Anna Kisamuna na Suède, maman Elodie Musumadi, maman Lydie Meta na Italie, sœur Claudine Punga na États-Unis, frère Ranjan Muzimba, sœur Orti Polo, sœur Adèle Kankou, maman Nancy Mouchinga na Londres, couple José Dikizeko, maman Grace Kalonda na Californie, maman Patience Sakamba na France, maman Élisée Chipamba, couple Linda Sele na États-Unis, sœur Nathalie Bangala, maman Rose Bakissa na Canada, maman Esther Mpoyo na États-Unis, maman Claire Mukati, maman Aurélie Ngita, sœur Chantal Mala na France, maman Odette Ndaya na Canada, sœur Nancy Bukundi, tono sambela pe pona sœur Yahi Lukisa na Brésil. Ici kozali tomola maboko na yo tozo sambela pona bandeko partout bisika bazali ezala même ataza libanda RDC même ataza na kati ya Congo RDC azana Brazzaville partout bisika kota loboko na Nzambe oyo ekita peut répondre kangola bango to sambeli au nom de Jésus-Christ. Oh éternel Dieu le Seigneur tout-puissant Yahweh totiki bandeko na loboko na yo Nzambe tozo Seigneur tengolu na yo kita na pia bandeko Seigneur Dieu bon Nzambe na yo talisama na pina bango Seigneur Dieu okangola bango mikisa bango Nzambe selela bango kola lisapasa bitebe na bango oyo basangeki mabala baso mabota baso oyo basangi délivrance Nzambe babika délivrance tika ba grâce particulière qui t'a bâti na bango Nzambe kangola bikisa Seigneur Dieu longola bido Nzambe tala baki lokolo tsaka na bina bango Nzambe longola soli na bia bana na Nzambe yawa botanda na losali sama na bina bango Seigneur oh Nzambe alola Seigneur mucha kangola kesa na kayo muto restaurant kapia batesa na kayo muto zongi sakesa ngoza na kayo Seigneur Nzambe zongi sesengo Nzambe restaurant na bia bana Nzambe Nzambe kangola bango Seigneur bikisa bango na maladie problème nyonso bakupe baki na ngo Nzambe opesa bango solution na kombo na Yesu Nzambe puissant Seigneur Dieu esala mikama na bia bana Nzambe nyonso oh nyonso zolela Seigneur Dieu sika kolela nebo wa mesango oh nyonso zona problème ya stérilité aso mabota na kombo na Yesu oyo zona problème libala so libala Nzambe zona posa mabota bosa na kombo na Yesu. Tozo sambela pe pona mama Tesi ya Masisa na Brazzaville, maman Keti Kongolo et son enfant baza na hôpital, maman Patience Botoka et sœur Mami Diema. Tozo sambela pe pona maman Sandra Mbouyi na Lemba. Tozo sambela pe pona frère Kimuta Raphaël, maman Adeline
Diacinda, Maman Honorine Pendoko na Brazzaville, Maman Rosiane Ikias, Frère Rollin Gaël, Maman Martine Kavundi, Frère Dieu merci Moussulawa na Afrique du Sud, Maman Marie Fesa na Gombe, Maman Nonon Zita na Ngaliema, tosambela pe pona Komanda Pichu, Maman Nathalie Malondama na Banal, Papa Kanembe Lusaku, tosambela pe pona Sœur Beli Chibwabwa, tosambela pe pona Sœur Tabita Chabena, tosambela pe pona Gisèle Sita, Cynthia Kombe na Kingabwa, na Kimwala, tosambela pe pona Noélie Matangana na Brazzaville, tosambela pe pona Sarah Lilongo na Matete, tosambela pe pona Abongi Gisèle, tosambela pe pona Ndengesha Mireille na Bumbu, Patricia Euja, Mulumbu Lorette na Masina, Maria Kandudi, Mimi Milolo, Princilia Eosabo, Joyce Masanka na Londres, Esther Raoul, tosambela pe pona Mama Sandrine Ndaya. Tosambela pe pona Sœur Lopasa Marie-Thérèse na commune Limete, tosambela pe pona Sœur Koutou Magi, tosambela pona bandeko Zambe ya babuki bekeko, Zambe ya Pasteur François Mutombo, akota likambo bandeko, quel que soit problème na bango, bazo solution pe délivrance, tosambeli na kombo na Yesu Christ. Zambe ya babuki bekeko, Kolo Yesu pambola yo bien-aimé. Olandaki prière ya babuki bikeko zonga ya kotele makamata maboko tia na mutu ndeko il faut to soit kata ya kopambola yo. Amen. Nous aussi lokola babuki bikeko toza aussi te parents spirituels. Ceux qui ba parents na yo biologique ba pambola ki yo te. Biso ba parents spirituels na yo. Pasteur François Mutombo, voici l'homme. Lokola parents spirituels na yo. Alobi ke oko échoué te. Bongo yo échoué? Jamais. Oko échoué ka? Jamais. Ko échoué te ndeko na ngai. Ko échoué pona nini? Oh ye azana nyo alakela ki mabe. Akobala te, akobota te, akosima mongo te. Ye nani? En tout cas, misala n'est nul sans effet déjà. Amen. Nous aussi le kola ba parents spirituels na yo to so pambola yo. Maboko na mutu to so le bete. Onyo soto zaka fidèle na prière babuki bikeko. Mbilombe na losambo nyoso bazaka na poto, bazalaka na Congo RDC, bazaka na Brazzaville. Ba vivre pe grâce yo nzamba kitisa na babuki bikeko. Ba vivre pe grâce yo nzamba kitisa likolo Pasteur François Mutombo. Amen. Nanga matisa kaye, amatisa pende kwa sambela na biso. Amen. Amatela nga mama o papa o ne commence ne comme bali o. Wa sambela kana biso il faut vivre grâce yo na kata vinayi. A bénéficier pe na yango. Tu kan samba pambola yo. Amen. Zama peso mariage. Amen. Zama tomola yo. Amen. Zama peso santa bien. Amen. Zama peso yo bana. Amen. Zama peso ba mapasa. Amen. Tomwa ma. Je reçois. Kende liboso. Amen. To pamboyo onode. Esa bongo. Tota na ningisa kotala te o bango balobaki. Kala otolobi wana na minute ekoti deja na katavina. Amen. Pe banga te. Maboko na mutu babuki bikeko bilombe na losamo. Tozo pambola mutu nyos waza membre ya babuki bikeko. Ale makate. Azaka toujours kosala sacrifice ke azala branché na ba prière. Ba pisu na minute va finir dra mais ya lalité. Faut zamba visiter. Asalela. To sameli au nom de Jésus Christ. Oh Yahweh Zambé, tozo pambo la bana na Zambé nyonso. La commission de l'Éternel qui a enrichi mon Dieu, mon roi Seigneur, mon Dieu, mon roi, la prière de ce soir, et qui est
garçons, filles, bébés, c'est de la Betela Yesu maboko bien. Maboko biloma en tout cas wala maboko nini ndeko nanga. Maboko pongi te betela Yesu maboko bien. Maboko bien. Maboko bien. Alléluia. Amen. Zamamo na yo. Na Brazzaville, na Kinshasa, na Poto, na Canada, États-Unis, Europe, Asie, Océanie. Vraiment to sambela kitoko. Na groupe d'intercession Babuki Bikeko. Na miko, na volant, to na direction lelo. Ezala Kiyemoko, le président ya Babuki Bikeko. Ezala Libanda, ezala na kati ya RDC, le président ya Babuki Bikeko. Le coordonnateur, c'était Papa Ruben Kasonga. Vraiment, Zambé Apamolemiki. Ah, oboyi ko ndima men po oyoki keza bénédiction na ngamoko. Amen. So on sepeli na bénédiction muninga. Yeba pe ya yo pe ba osepela na ngote. Zama pambola yo bien-aimé, na sala kinga imoko te. Nazo présenter bande ko pe bazaki nanga elongo équipe forte ya lelo, nazo pambola bango mingi. Zambe asala na bango. Balongisa bango na bitumba nyonso basana. Amen. Nazo mona papa gogo nzamba pambola yo. Frère Scott Nzamba Pambola yo. Frère Gilbert Longa Nzamba Pambola yo. Sœur Esther Mombonda Nzambe Apambola yo. Vraiment Nzambe Pambola mutu nyonso to wazala ki branché na prière oyo partout landa ki biso communiquer na biso yango pona mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo eza dimanche. Dimanche to sana premier culte eza na Église Nabiso ACK Kalembelembe, avenue Kalembelembe numéro 72 dans la commune de Kinshasa, où ils ont dirigé dans l'homme de Dieu, pasteur François Mutombo. Voici l'homme. Kilte Saboye, Namukolo Lelo dimanche, premier kilte Zobanda, de 8h juste à 12h juste. Deuxième kilte Zobanda, de 12h à 14h, Waneza kilte Yabato français. Troisième kilte Zobanda, de 17h à 20h, on a des culte de combat, vraiment, ma délivrance paix et salamakakuna, yaka vraiment au komona ke, ozala de suite. Zambe apambola yo, tozolo bake bureau ya Babuki Bikeko, ezali ouvert de lundi à vendredi de 12h à 15h sur l'avenue Kalemelembe numéro 72. Ezaka qu'en face, il y a église ACK Kalemelembe. Au Kokuta wana le coordonnateur Papa Ruben Kasonga ba contact ezali ceux que vous en avez besoin pour contacter biso na appel 082 249 0001 na WhatsApp ceux que vous en avez besoin pour komela biso pe na WhatsApp toza na 081 63 000 70 tobosani pete communiquer moko ya ndeko Moïse Kalala moko ya ba modérateur ya JBB alobi Papa Ruben komisa communiquer nanga kopesa bandeko nyonso Babuki Bikeko nyonso merci pour na soutien na bango spirituel peu matériel pour na likambo nanga ya mariage pour na kolobake ndeko Moïse Kalala auti kobala na lobi to komisa ba merci na yebele na bandeko nyonso ba soutenaki ye ne wapi saki communiquer na biso vraiment Nzamba pambola yo mutolanda ki biso pe Nzamba pambola l'homme de Dieu
Pasteur François Mutombo, voici l'homme qui est le fondateur, Yababuki Bikeko. Au microphone, c'était votre humble serviteur, Papa Ribin Kassonga, le coordonnateur président, Yababuki Bikeko. Ici, quand nous sommes là, grâce, Tokutani, à la prochaine. Ciao.